Mbote mbote na bato tu bazola nda biso na moma oyo o bazola nda ngai en tout cas na lobby ta musu na lobby on a retard mais il faut que na lobby pour que tu veux le voir te fumer ça quoi lobby na c'est là aussi j'ai frère na ngai lumière bi misaki aibi bien que na zari benda bien grippé na yi benda grippe na grippe makasi fait yo nous de l'équilibre na bagripe voir où te bimika la ce qui lobby a pour vous pendant que mettez pas na cause cause ça que na makasi alors ce qui na kei na sizi a lumière pour après ça qui na que mon peuple péril pour manque de connaissance moni ngana lo babo batu ebele baza ko sambuye na ko loba côté gauche à côté droite abimisi boye asali boye donc connaissance tout bête na bisumbu maloba te tout kenem sumo sikate donc connaissance ça non kana pa na biso wa donc connaissance en nzambe connaissance ezali die donc soko za na nzambe te ozano mutu ya mayile te ya mona quelque part bal barake ko banga nzambe les alli et bandeli ya mayeli connaissance c'est Dieu alors bate belé baye ba na bangelo ko na te na ko choki bino mwa mingi awa lelo na ko lobana mingi te na ko yesa bino loko moko o bate belé baye ba rate batu mi ba chrétien mingi ba kanisa kake soki ayebi bible o soki kaza na maîtrise ya bible o ayebi ba verset biblique nde ayebi makambo na nzambe donc ba chrétien bele ba kanisa kake soki kaza na maîtrise ya bible soki ayebi ba verset bible ya bible ayebi kotanga bible comprendre bible nde a comprendre makambo na nzambe non ko maîtriser bible eza ko yeba makambo na nzambe te nzambe aza mususu bible c'est autre chose bible eza na nkaka guide nzamba za kana kata bible te mulimu za kana kata bible te ere ba kati mingi ba sala kanga na suli likampo a kote na mabese a bimi boy a zongi boy suka ko kansa ke donc mingi na biso kansa ke donc ku miye ba bible na bima kama na nzambe yango moni pito pa les opesama na ba église chrétienne ba sali na nzambe ba bimi na koleka mayebo parce que afandi na groupe ba tumoko boy ba yebi na makamba nzambe te bazo kansa ke ubangu bazo tanga ubazo sali yango ndi makamana nzambi ale na pesa ke example game meta mécanicien o azana maîtrise la mécanique ite obimisi eleve eleve na uzana ndenge ni donc basali bele babenga basali na nzambe donc baza basali na nzambe te ba mikomi si basali na nzambe eske nzambe mtatise bangi bakoma basali na nzambe to kubanga muto group ya click bafandi mtu bakomi si bangi basali na nzambe bule msangana bona fois donc basali na nzambe bele bafangi na kiki moka batu batali ndinga zolo bela ndengi bani kampuna ya wote yofuza l'evangeliste o yofuza la profete yo yo nzamba bengi leo na boy basangani batiebe maboko na bango wana maboko mpi ya biente ali bakomisi musali na nzambe ali aroya abandi kulba ne pote kwa soka tangi biblia lobia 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 tarabande kuna unaisa bino ki bible eza kode bible eza kana bakodi ngana muna kabate bele atangi bible a décodé makambo za na kati ya bible te a lobia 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 te na suka na kalobi ne lote nga suka na mone ka mutandengwa na kote na kiliza ndengwa na na kote na mone pa sema ka ndengwa na na bimina soki donc bible tutanga ka babenga ka ngo évangile ya canon tuzaini évangile ya ophrasis donc oyo batia na kati ya bible te mais kaisa bobeti yango na google zano mpona nini batia évangile na kati ya bible te mais ezali bible eza évangile oyo bato baponaki ke eyo efala ezala na bible mpona kolandela makambo moko boye po makambo moko ekota boye mais oyo mosusu wana bamayaki soki batiango na bible ekolamisa bato moko ezali mais ezisaka nango évangile wana ezali bobeta alors na kozongela bino kaka na sujet wana ke donc kobanga nzambe ezali ebandeli ya mayele donc bato
y a mukil ndenge nani olobaki ke donc mon peuple périt pour manque de connaissance. Donc connaissance c'est Dieu. Totika ko sambuye ki ona koti na Bible na koti na verset boy ona bimi boy na zongi boy na mati boy banga nde nzambe soko zali mosali na nzambe nzambe nde abenga oya solo batu te baloba po basali na nzambe sini na bango monanaka arrivé na bango pena mokili eyebanaka banosaka yango biso to komi na mburi maka kapona yambi Yesu e Yesu alobaki boye e Yesu kina Bible boye boye donc koyeba Bible eza koyeba makambu na nzambe te totika mutu alingi koyeba please je suis là nazo ko lobati ke ngasu na leki batu nyoso tu me to meka ko comprendre makambu na nzambe to investiguer to tanga to luka ba livre mususu to kota ba place mususu to yeba makambu na nzambe eza nini makambu na nzambe eza na ba livre teki donc ndenge na monaka batebele ba limite nzambe na ba livre ba komi kora ba limite nzambe wana so libanda kora nzamba za to komi bible obiki libanda bible nzamba za te o limite nzambe donc mutu azo sala masumu mutu azo ko limite nzambe na ba capacité na ye na kati ya livre mo bo ya zarane kunati donc batu na nzambe bazo bunga kaka pepe de Dieu bazo bunga parce que bazana nzambe te connaissance yemo ko nzambe poso to tali makamba nzamba sala nani ngoza na mayele connaissance lingo bwana ka biso na lingala na biso mayele nani aleki nzambe na mayele nani aleki nzambe na mayele soki ozana nzambe to zana mayele te nyeso dute mona poto zaka na de mayele donc mayele ya kote kuna na mayele ya nzambe donc o eza puissance ya nzambe donc to tika na biso ko sambuye pour que ote bible lobi na biso boye na koti boye bazongi singa boye ote soki da nan batu moko boye ba koma ko mi mona ke neti bango baza ba special ko leka batu mususu ke ba mi pesa kombo ke biso bana na nzambe biso basali na nzambe biso nde toza soki na ba monopole biso nde to leki bino nde boza ba peuple de Dieu botika la kuna biso nde foto dirije bisonde to non muta leki mutu azati nzambe tanga sala ki mutu asaki mutu nyoso na capacité mutu tuza na grace na ye soko yibino kotanga bible ngapa nango leki ngate ko yena ngama kampete ki oso ki ongai musali na nzambe ngasu ndi ndo tsanga maboko po parce que bible lobino bino ndengwana eh ngaza mutu na nzambe mutu nzambe donc ya kaka nango lungulu tika kapo lobibo yale tete donc lumière na réponse nanga yangwana connaissance c'est Dieu. Connaissance est en Zambé. Oya moni ki akene de gauche à droite akende ne ngayi contribution na ngayi ngwana. Connaissance oyo tangi wana eza mayele na lingala. Donc mayele ezali nzambe po biso moto libarija ke kobanga nzambe ezali ebandeli ya mayele. Mutu azangi koyeba za mutu ya kukufa ya ndambu. Ozo mwana, paske ozana nzambe te. Kote tuba kumema yo, okay. Kote tuba yuzo ke diya salibu na Bible, okay. Diya salibu na Koran, okay. Diya salibu na Torah, okay. Paske yumu kuzana una nzambe te, dan nzambaza katina, okay. Nzambaza kana mama kampuana te. Diye se l'esprit. Na kati ya Bible, esprit ezate. Eza iloko salami na batu ya mokili. Batu bakolobani ne kyote sami na bata mokili meza ki inspire bokota na ba dictionnaire na bino bobi misilanga mo inspiration soke lobi nini bobi misaka mo inspiration ko ndo e moko biso to tuzanga ka mayele pe parce que ba mo mususu e kanganga biso bokota na ba dictionnaire bobi misanga mo inspiration ezala eza soke lingo lobani wanande na ko répondre bino na makambo mususu. Alors ko banga nzambe ezali bandeli ya mayele. Mais peuple péril pour manque de connaissance. Connaissance c'est mayele donc mutu aza na nzambe te ozape mayele te. Na suki wana mbote na bino nyoso tu bon. Nzambe zala na bino. Fumutsako.